Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ba nombre d'abonnés, bisoto bomakate, temple aigle ezali, temple oyo ezali spiritualité ya makasi, ezali secte oyo ezali ya makasi, et puis ezali secte oyo ezo résoudre ba problème nyonso ya batu, tozali commercialiser. Donc na mbongo na yo moyen na yo propre. Donc yo zali mutu oyo okosala na yo eloko te biso moko tokosala eloko nombre d'effectifs ya batu oyo ya babone na bino tozali akota libala botakate akota libala peut-être ndesi déjà litobi mambo ya heureuse déjà wana kobongisa quand ndesi ya mabota pe mettre za capable ya kobongisa fit oyo azobota te to mobalo abotakate oza pe na kawana. Ngai nazali représentant ya Temple Aigle. Temple Aigle ezali université na lobi bien université. Donc université ezali monde oyo ya ba cours nyonso oyo ba sage bazali wana oyo bato mayele bazali wana oyo ba psychologue bazali wana. Biso to salaka nyonso sauf koboma mutu nde to salaka yango te parce qu'il y a plein de personnes babenga nga naza na problème moko boye na mutu boye oyo toza na compte à rendre na ye maintenant na posa na pesa o nyonso esenga na pesa yo obomelanga mutu wana nga na lobi non formule wana ba yela ko pena ombe oboma mutu mais za cuisine interne nga na ko loba ngote ba kombo batu na media yo boma no mutu exactement formule wana to yebi yango mais biso temple na biso aigle za juste pour na ko soutenir batu. On a apprécié la consommation na yo. Simba yango. La consommation na yo sali. Oyo tozomela. Donc résoudre problème na yo par rapport à la spiritualité oyo tozanango, na temple oyo tozanango, na notion oyo tozanango, toko aider yo. Ezali la promotion nango ezali commercialisé donc na mutu ayo multiplier to yelbi ke na monta o pesinga yango na ko multiplier comme abwe to zala bwe to yonde yenda ko proposer yo o yango za nango posa. Merci beaucoup. D'ailleurs, monde de la spiritualité, ils ont une banque où ils ont une spiritualité, ils ont des milliards de dollars. Ils ont des non, ils ont par-ci par-là. Ils ont déjà un montant effectif, ils ont des milliards où ils ont besoin. Il y a ça parce que ils ont un monde de la spiritualité et puis ils ont la science où ils ont commercialisé. Ah oui, ils ont une moutuka, na monité. Nous avons évité mettre, comme on a je pense pas mettre vous attendre $1000 dans la poche. Na éviter na lobelo mabete mais éviter mettre beaucoup miko ko lukambongo on ndenge ya mabe nesi mutazana ya déjà que comme ça muto député ça na ba déjà yo komisa to sala ba prière ndeti déjà pe mutana problème na mabeti na kaya mabota ya famille ya mabala est-ce que yo zonga ça mabela na mabala je pense pas que muta okomela nga titre mabe a les questions mutano yambi azesco les questions mutano yambi aventurier est-ce que d'abord tous on a une question na tuna que likamuna nu ya que mutana pour ma poste na musala et ça va soit kinaba poto wana basali ba 10 ans bazo misala malonga te basali ba 30 ans bazo mikanda te basali ba nebele ba ko bota ma démarche ngeza ka bloquer est-ce que mettre la capacité ya kufungola ba porte wana nyonso ya kufungola biloko wana ba foyer na ba vie ya bato vraiment multiplication ezali boye biso to sala la porte-monnaie magique parce que porte-monnaie magique eza ba nombre effectif peut-être na secte na biso o ezalaka mutu
tolobi te tosalela yango te mais nalobi tosalelaka multiplication porte-monnaie magique eza na balimite nango parce que so client moko abengi aza na posa 1 million de dollars ata kutu magie yango akotondisa effectif wana te ya 1 million de dollars akoluka sac akoluka eloko oyo eza monene par rapport au effectif ya montant oyo asengi pour que toyanola ye donc ndeko mwasi mpe ya mobali poso nzoto ezali moko ya ba 5 organes de sens tosengeli kobatela sur le trône du cosmétique. Il n'y a qu'un seul monarque, la fondation GLB. Mes amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Déborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine de taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Déborah à utiliser matin et soir. Lait de beauté Déborah, il y a un des kilés. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux pommes brunes et aux pommes marronnes. Lait de beauté Déborah, azo bengana tache noire, cicatrice, tampon, et cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, Fondation GLB, na pesa yonini. Fondation GLB, zonga kizamba, ekota ki libinja, basoko, mandaka, mata, basangusu, tine yali, poani, koluka njete, esa la biloni Déborah. Mafuta Déborah, esa mi la plate naturelle. Mafuta Déborah, ekati bango baoba. Mafuta Déborah, ekati, kata, bao. Mafuta Déborah, sucre mafuta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe. Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Kinshasa, plus 243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB. Ngai na bino simbali sakanya. Mafuta Déborah, kilelo. Ba vérité. Parle de ya Congo Lisiba TV, balandi ya Kevin Panda Lekecho, autrement dit les mannequins de Kinshasa, Moupanzi Sango ya Solo. Merci d'avoir abonné tout au total la émission Nabiso Ba Vérité. Bon, on a rabiso anakati ya Congo Lisiba TV. Bolinga mamu nyos o elekra awa, bolinga mamu tout oyo c'est peli sarabino awa. Le été au kamo les deux na plateau ya biso oyo to chango toujours pour na ko lamba bato yo. Ba la rabiso plus ba message songolo pakala Otoko Solango plus awa na kati ya Congo Lisiba TV na ebité azali nganga azali maître azali père spirituel aza moto na nzambe aza pasteur to azana plus toko solani pe ako se présenter na kati ya émission na biso awa ako yebisa biso eloko nini ya luka na kati ya émission na biso pe eloko nini o la na bato batala biso na kati ya Congo Lisiba TV. Bonjour. Bonjour, Leketu. Ça va? Ouais, ça va, merci. Vous se présentez dans bateau Barotalo Siko, Tumitoyeba, Soki, Oza, Penzanan. Merci beaucoup pour la parole. On s'est présenté. Ngai Nazali, père spirituel, Michel Aigle. Donc, nous avons représenté Temple Aigle. Donc, le nom c'est Michel Mavinga Aigle. Donc, voilà. Présentation Michel Mavinga Aigle. Michel Mavinga Aigle, Ali Aza maître. Tu vas dire ni à maître parce qu'il y a des maîtres belés. Tu veux dire maître professeur, maître ni enseignant ou quoi. Oh, expliquez bien ce moment. Na bonne seule phrase, Nazali le grand maître spirituel Michel Aigle Mavinga. N'a représenté Awe Panayo pour nous faire une recherche. Ponaya komona yo et puis naye komona yo visibilité na biso naza na posa ba nombre d'abonnés na bino na ya biso ba yo ka message oyo nga na ye nango na site na yo puis to solo là ba oyo bazana ba problème et puis ba recontacter ngai na ko résoudre ba situation na bango nyonso bazana ngo besoin. Maître spirituel plutôt ba plus le base, grand maître spirituel. Le grand ose. Yo métier déjà grand. Exactement. Maître supérieur Décamètre, baza ebele. Nga siko na tué le grand maître. Donc on a un maître.
aux naître. Exactement. Le grand maître, tu vas expliquer biso, spirituel, et là on est au salanano, na kati ya spiritualité, en base na yozani pe, et là on est au pour l'instant to Merci beaucoup pour la parole. Bon makasi. Merci beaucoup pour la parole. Premièrement, Ngai Nazali, le grand maître spirituel, nous a représenté Temple Nabiso, Olonganaye Awa, Temple Nabiso, Ezali Temple Aigle. Ezali n'a pas étendu nyonso ya Kinshasa, Ezali n'a pas étendu nyonso ya Afrique. Nous avons représenté Awa na niveau ya Kinshasa parce que toujours font la administration mususu oyo Ezali na niveau ya Kinshasa, si déjà to bandaki ko fongola yango. Et puis nous avons représenté yango na niveau ya Luanda, précisément na Angola, na mboka ya Angola. Donc na yaki uniquement Awa pour to fongola ba temple et puis to bandi ko fongola déjà yango. Et puis qu'on appelle ça promotion, il y a ba temple na biso o eza partout en Afrique na étendue nyonso ya Afrique. Donc voilà. Temple. Grand maître. Grand maître, base des araignées, yo et d'arabato plus nani, parce que tu as vu grand maître aigle, ça veut dire que un bondo qui n'a qu'à se rébiter aux anganga, aux amotos. Utilité na premières années, tu vas y bayona parce que expliquer oui sur qu'on font un temple, mais au ça la base, ça rana nous musala ni vraiment na likambongo. Merci beaucoup. Kibongangeza autre chose par rapport à temple nabiso, temple nabiso ils a dit secte. Donc secte, nous on a ba Rotary. Ba Marikari, ba science union so oyo évoluer partout dans le monde. Biso tozali temple aigle. Biso to loba mingi te parce que bino moko bozoyoka na ba bilili bozoyoka na ba son bozoyoka par-ci par-là. Temple na biso ezaki bonganga te, temple na biso ezali temple aigle oyo ezali secte munene oyo tozosala donc ezali lokola université oyo mutu nyonso azana besoin ya kokota pour s'améliorer pour azala initié na kati ya temple na biso aigle d'ici là lokola toye po topesa annonce et puis toyanola na ba mituna et puis na ba besoin ya batu nyonso oyo baza na ba problème na bango. Déjà, Nick, un problème peut-être est arrivé là-bas dans mon kil. Au grand maître, ça l'a évité. Les Intinakani, parce que tu vois, dans un habitant, on va mettre bien, il y a plateau, on va mettre un sobe qui y a plus, c'est Mabota, il y a plus, c'est Moutou à Zouakate, il y a plus, c'est ma vie, couple à Batou, il y a tu évites ce qu'on mettre, parce que aux autres, va mettre sur le sens, moment qui mettre dans la spiritualité, parce que les années, c'est qui va Rotary, le Rotangi, base, n'a vraiment les années. Merci beaucoup la parole. Base nanga ezali, nazo expliquer bien. Temple aigle na pesa ki exemple. Lokola eza lokola ba Rotary, ezali secte. Donc tozana ki bonganga te, ki bonganga eza autre chose par rapport au ya aigle, temple aigle. Temple aigle ezali lokola ba secte belé. Oyo nazo loba Rotary, Marikari, tozo loba ba science o ezali o existaka na monde entier. Yango na pesi yango tozo pesa yango disposition ya batu nyonso oyo bazana besoin ya ko contacter biso par rapport ya question oyo tuningai biso toza to disposaka na makambu nyonso oyo zo déranger batu disposition ezali soko za na problème ya libala toko résoudre problème na yo par rapport ya spiritualité oyo toza nango na temple oyo toza nango na notion oyo toza nango toko aider yo ezali tozo la promotion nango ezali commercialisé donc bazo somba yango tozo teka yango disons na koloba soko za na problème ya libala et mobile na yo peut-être azo déconner azo yokela yo te mobile na yo peut-être a commis na ba disposition mususu nde toko aider yo au contacter biso toko aider yo par rapport ya makambo oza nango besoin oko disposer tant na yo par rapport au biso tozo teka eloko oyo oza nango besoin. Parce que na niveau ya nomination ba oyo nyonso bazali basalelaka l'État ba oyo nyonso bazolinga bakoma ba homme politique ou déjà baza na kati ya politique peut-être il fallait avoir nomination akoma bourgmestre akoma ministre akoma PDG temple aigle ezali pona ko réunir ba solution na bino nyonso boza nango besoin beaucoup plus toza lisusu pona citation parce que mutiliza ezokende mingi na kokufa ba moyens financiers pena na maboko ba trésors à la tête ba difficulté mingi batu bazanango et puis tozwaka bappel par-ci par-là oyo déjà tout ça la makambo oyo
bato bazopesa biso ba plainte na bango par rapport ya ba moyens financiers baza na mbongo te aza na projet eloko moko fallait asala aza na mbongo te oko contacter Temple Aigle biso tozozwa niveau ya pourcentage kaka o toza nango besoin donc disposition na yo ezali sière na yo propre donc mbongo na yo propre oyo oza nango na maboko oza na sière na yo propre plus ou moins soki oza na Europe oza na 1 euro 100 euros $50 oko contacter biso tokopesa yo a principe yo okopesa plainte na yo ya montant oyo oza nango besoin mais à partir ya sière na yo propre biso toko revenir ba ancêtre na biso ya spiritualité toza na banque oyo ezali na ba milliards oyo toza nango toko aider yo par rapport ya montant effectif oyo oza nango besoin biso tokolia kaka na sima na yo lokola pourcentage soki oza na posa ya 1000 euros ebimelaka yo chaque jour tokopesa yo pourcentage na biso tokozwa 5000 euros 10 000 euros ça dépend ya effectif nyonso oza nango besoin tozona moke nsima obi na kanisi ya bamabala ke oyedaka bato plus na mabala nde ezalaka moto ana mpona de foyer na ye yo koyede tu vois toyebi na phénomène lelo na kati ya mokili ekolo makambo ebele na vie bamabala mosusu mpe eza na baproblème spirituel nde olobi mabala mosusu eza na problème naturel c'est à dire ke mobali alingi na ye so mwasi te to mwasi alingi na mobali te aza na posa baka wana soki na baka wana yo ozobaka yeba ozongisa mabala bato soki na kama moto azosouffrir na bolingo eza nango spiritualité te ke moto moko olela oke naza na posa mobali nanga azongela nga yo kolinga omoni te ke kotia moko na danger ke moto aboyi ne moto mpona likambo boye aza na faute mais yo olingi oyede kaka moto mpo agarde mobali ata mwasi azalaki na faute omoni te to mwasi to mobali omoni te ke wana eza mpe mabe makasi na kana bino boyambaka bama baka nini ya genre ya mabala oyo mpe bato bakoki kosunga bato parce que mabala moto yo na mwasi bokobeba na mizango spiritualité te olembenga mpe nalembi ye soki yonga na oyaka pa maître ya ndeni ya olembanga ndeni nga aza posa mpe nazala na ye moso mpe ya spiritualité eza ya naturel mpenza sikoyo botunaka bato nanu avant ya kosala makambo wana to se komo ezalaka nao ndenge nini normalement oza na raison otuni question moko eza très important vraiment oza sage leke tu na baquestion oyo ozotuna ngai nazoloba na nombre d'abonnés na yo nombre d'effectifs na yo baolanda biso mpe par intermédiaire libala ezalaka déjà eloko moko soki eboyi eloko moko soki endimi eza lien déjà ezalaka na kati wana eza déjà lien ezalaka na kati wana ntango lien déjà eza na kati wana moko alingi loba bino boséparé na bino nga na boyi yo boyi mais na monde ya spiritualité oyo toza nango na Temple Aigle ezali mpona korenuire mpona kozongisa eloko oyo yo ebebaki mpona korepare yango à l'amiable mutu wana oyo aboyaki yo akozongela yo puissamment pona requête na yo pesaki biso na niveau ya Temple Aigle et puis boko revoir ba défaut ba faute nyonso ekozala vraiment stable mbala simo ko salela sous makambo wana te peut-être na question oyo tuninga yango na répondre yo zongela ngolo susu na lobi boye question nanga eza boye réponse nanga pardon réponse nanga ezali boye libala ezalaka mâle et femelle donc mobali du mwasi hein soka baye na ye mobali azaka na posa ya bolingo wana c'est alors que mobali abaye mwasi na oloba supposo ya mobali abaye na ye mwasi mwasi azaka na posa bolingo wana par rapport ya question yo tuningai ke peut-être asalaki erreur moko eza grave erreur nyonso ezalaka kaka réparable na bolingo voire même okangi mwasi na yo à franca de lit na mobali mosusu bien okangi mwasi na mobali na yo okangi mwasi en franca de lit ezalaka makambo nyonso ya pardon ezalaka voire même tomonango bapasteur ebele bapardonna bato ebele eza bolingo ezalaka mosusu asalaki yango na conscience na ye te mosusu asalaki yango par rapport ya yo mpe odekonaki na eloko moko parce que basi mpe bazalaka bongo mibali mpe bazalaka bongo peut-être osalaki eloko moko nasali yango juste mpona prouver o kaka mpe nasali yango sans le savoir que les uns les autres bamoni likambo wana mais bino mibale bolingo eza kaka biso toza wana mpona korepare yango mpona exactement Temple Aigle ezali eloko ya kopanza te nazoyebisa d'ailleurs bato banombre d'abonnés biso tobomaka te Temple Aigle ezali temple oyo ezali spiritualité ya makasi ezali secte oyo eza ya makasi et puis ezali secte oyo ezo résoudre ba problème nyonso ya bato tozali commercialiser donc na mbongo na yo moyen na yo propre
Donc yo zali mutu oyo okosala na eloko te biso moko tokosala eloko nombre d'effectifs ya bato oyo ababone na bino bazana ba problème bako contacter ngai na ko résoudre ba problème na bino oyo bozana ngo beaucoup plus na question na réponse na koyi koloba nazobeta 7000 na bato nyonso ba maître oyo basalaki musala ou ba grand maître oyo basalaki musala na ba secte oyo eza différent oyo eteniraki te pana ba nombre babone oyo bazobengaka parce que natalaka bémission ba YouTube mingi natalaka ba commentaire ya bato oyo bakomaka na base wana que non nasalaki musala boye pas maître boye eteniraki te ozana yo mabe ozana yo boye exactement ozana yo faux maître exactement ozana yo faux maître ozana yo faux maître osalaki musala eteniraki te tika kosala ba émission oyo po ozana yo aventurier nakoyebisa bato eloko moko aventure na science ezalaka te oyo eza science nga na bandaka kodute yango ntango nakotaki naza na miso ya komona epuis namonaki makambo ebele na kati ya secte oyo biso toza nango ya temple aigle nayaki komona ke aventure na magie ezalaka te eza problème ya différence ya qualité na différence ya spiritualité oyo mutu aza nango mutu mosusu aza na capacité ya korésoudre problème wana te alingi ameka eloko oyo peut-être client apesi ye plainte nango ameki yango ayebi ke peut-être kotenir lui kotenir te donc akotenir pe na échec c'est pour cela client bandi kolela amoni résultat te na plainte na oyo apesaki donc capacité eza capacité oyo ezali magie ezalaka sans frontières premièrement magie ezalaka na lokuta te premièrement ngane naza boye soki nabuki lokuta et puis makambo nanga nyonso ekokita ezosala la différence entre ba maître ou baza ba demi maître na capacité ya par rapport ya requête ya plainte oyo client pesaki emso tenir compte te makambo mususu ezalaka faut koluka dimension par dimension ndeti biso na temple na biso soki dimension wana na monique na okokango te na koyebisa yo carrément et sûrement dimension oyo na okoki yango te d'où na kopesa yo moto aza supérieur na ngai ko a résoudre problème on va na maître trop bandesi ya kaya ko bungisa mabala ba foyer ya bato maître tokolo ba grand maître ndenge lobi exactement soki moto asko libanda to libanda ya mboka za na Congo te alingi ndeti oyo ede na bakana osala ngondeni esprit rediriger ba méthode pour ça là par téléphone to il faut tambour libanda aya awa à partir au soigner fara to et ça ramande na kawana. Merci beaucoup vraiment na c'était la mingi les que na ba question autour na ngai o lelo batu mususu ba mitu na question wana soki peut-être mon maître spirituel aye na niveau ya plateau boine to zanga na yo question peut-être même soit ba ne ko minima na mutema yo pe wa voix yango et puis bazwa ba question na bango na ba réponse na bango. Spiritualité premièrement ezana no sans frontières. Voilà. Spiritualité ezali eloko oyo eza monde invisible. Oyo mona na kate. Spiritualité ezali na koloba neni ezali science exacte. Oyo zo sala madon eza makambu ya bosolo. Ozolanda soki ozali esengi toya kuna esika ozali toko disposer ba moyens tokoya na niveau oyo ezali esengi. Exactement parce que biso tozangi mais tu veux le mettre les lots mais tozana yo wale que tu tozana yo si parce que tu vas mettre mususa sola ni ka téléphone sala boy papa biso spiritualité d'ailleurs tozana d'ailleurs na vision na vision na ngai séjour na ngai ceux qui sengi peut pesa na invitation na koya ko participer na likambo ozana ngo besoin ceux qui sengi que eza spontané ezo senga que rapide na ko travailler na zana ba méthode o biso tozali ezali science mobimba ezali université o batangaka yango batu po bayeba eloko wana ezali université o batu batangaka yango donc na méthode o biso toza nango yango nazoyebisa ba téléspectateurs bazala vraiment concentré na spiritualité zeloko kosakana te monde ezotambola na pouvoir ekozala nini pouvoir na biso peut-être na temple na biso aigle soki oza na besoin que na ya wana na koya ko rejoindre yo biso tozofongola ba temple biso toza na ba temple na biso ezali cuisine interne client oyo aza na besoin
il y a peut-être aya ko consulter ngai akoya to ko tie na temple na biso et puis formalité biso moko toza wana biso moko toza na formation yo ko pesa kaka plainte na yo makambo nyonso biso moko to kosala yango juste eza commercialiser o pesi mbongo na yo mosolo na yo ndenge to koyokana soki oza na problème libala o pesi mbongo na yo soki oza na problème ya mukanda soki oza na problème ya nomination toyokani pourcentage nga na pourcentage nanga donc nga na osala science o nga na yekoli donc eza lokola na yekoli na cours na cours ya mathématique peut-être na ko distribuer ngo ngai moko te na bandeko nanga na ko distribuer ngo na batu oyo baza balukaka cours wana oyo baza nango besoin ekota na mutu na bango epi bayanola soit maître Albi Brenza aza plus na base ya kosunga pe ya kosangisa na kadi t'expliquer biso ya mabala oza na problème banoto na mwasi na yo aza wana mi place ya koluka ko bongisa aza mi place ya kosala ke libala na bino eza kitoko aza mi place ya kosala libala na bino eza na bukina ambiance des ayaki liboso bon ce que maître oza be na on est mutazali akota libala botakate akota libala peut-être ndesi déjà litobi on bien heureuse déjà wana ko bongosa quand est ya mabota pe mettre za capable ya ko bongosa fit o ya zo bota te to mobalo abotakate oza pe na kawana ngai nazali représentant ya Temple Aigle Temple Aigle ezali université na lobby bien université donc université ezali monde oyo ya ba cours nyonso oyo ba sage bazali wana oyo bato mayele bazali wana oyo ba psychologue bazali wana biso to salaka nyonso sauf koboma mutu nde to salaka yango te parce que il y a plein de personnes babengaka nga naza na problème moko boye na mutu boye oyo toza na compte à rendre na ye maintenant na posa na pesa o nyonso esenga na pesa yo obomelanga mutu wana nga na lobi non formule wana ba yela ko pena ombe oboma mutu mais za cuisine interne nga na ko lo bango te ba kombo batu na media yo boma no mutu exactement formule wana to yebi yango mais biso temple na biso aigle za juste pona ko soutenir batu pona ko pesa batu force pona ko pesa batu ba makambo nyonso o bazana ngo besoin pour senga to yokani no pourcentage na zo bandela bien biso to liaka na pourcentage donc to ça la temple moko o to régaliser citation ezali commercialiser eza pona mutu nyonso oyo aza na besoin ya likambo ezo déranger ye sauf koboma mutu oyo bokoki kobenga ngai ke na boma mutu wana tosalaka yango te biso tozali commercialiser na makambo nyonso toyokani pourcentage na biso opesi nga na mbongo te nga nasali likambo oyo oza nango besoin nde toyokani na pourcentage nasali yango directement soki nasali yango nde toyokanaki pourcentage epi otindeli nga mbongo na nga bien oye esika nga nazali tokutani nazwi mbongo na ngai na tokabwani na yo soki oza lisusu na problème okobenga nga ocontacte ngai Temple Aigle eza wana mpona kosoutenir bato nyonso oyo baza na baproblème na bango epi na bosenga na bango tokoyanola yango. Voilà, merci na bato nyonso bakolanda biso vraiment na kati ya Congo Liziba TV oyo ba kotala vraiment émission na biso sur base ya spiritualité oyo maître Azolo Belabiso namonaki obi oza bambongo za mamonyo so vite okoma étape wana mais maître Sabiso na kamobi ke muzaza posa aba nominé quelque part akoma soki député gouverneur azwa poste na musala azwa yoko aider maître éviter parce que ngamona monyo et so na mutuka na monité nous éviter maître comment on a je pense pas maître vous attendre $1000 na poche na yo na éviter na lobelo mabete mais éviter mettre beaucoup miko kolukambongo on ndenge ya mabe nesi mutazana ya déjà que comme ça muto député ça na ba déjà yo komisa to sala ba prière ndeti déjà pe mutana problème na beti na kaya mabota ya famille ya mabala est-ce que yo zongo ça mabele na mabala je pense pas que muta okomela nga titre mabe les questions mutano yambi azesco les questions mutano yambi aventurier. Est-ce que d'abord tous on a la question à tourner que les Camerounais il y a que mutana pour ma poste na musala et ça veut dire qu'il n'y a pas potoana basali ba 10 ans bazo misala malongati basali ba 30 ans bazo kamikandate basali ba nebele ba ko bota ba démarche ngeza bloqué est-ce que mettre la capacité ya kufungola ba potoana nyonso ya kufungola biloko wana ba foyer na ba vie ya bato vraiment. Merci beaucoup pour la parole. Nazo sepéano makasi pour tout nanga ba question moko eza na monde ya spiritualité ya intellectuel to benga ba sous question. Donc oy bomba mana kati. Yango ozomona ozobimisa ozo soulever yango. Mutuka c'est moyen zéro. Premièrement na mutuka eza eloko te na vie ya bato.
oyo baresonaka ke mutuka eza million mutuka ezali eloko eza moyen de transport premièrement nazo répondre oyo malembe na bosenga oyo oza nango nakende soit boulevard nakende soit esika boye à partir ya voiture wana nde kosalisa bacourse wana okotunanga millionnaire mosusu mosusu osengi mpe 1 euro bien 1 dollar mpe apesi yo te ayebi so aza na mbongo te mais toyebi ke aza millionnaire ozolanda kozala na mbongo eza discrétion ezali cuisine interne yo moko personnellement est ce que yo koyebisanga montant oyo oza nango compte na yo exact oyo obombaka so oyebisinga yango esalanga bien. C'est pas obligé. Eza obligé te na otunuka question oyo opesinga exactement nalobi boye mbongo ya mutu ezalaka ye moko eza cuisine interne nga nakoyawa te mpona loba makambo eza hasard nakoyawa te mpona loba ke nga naza na bavoiture nga naza na bamillion soki caméra aza wana tokofilme nga na yo mona voiture nga na ye nango epuis naofanda pa na yo na ye na extension na yo nazokonsome oyo esengi nga na consome moto aza na mbongo ta kosala consommation ya $50 ou ya $100 seki aza na capacité eloko wana biso toza na temple aigle tozoregalize makambo toza commercialize na nomination eloko oyo oza nango nga na formule oyo nga na voix oyo nga na prendra yango ngai na koede yo na kosoutenir yo yo opesa nga mbongo avant opesa nga mbongo nayebisi yo toyokani pourcentage na oloba bien avant opesa nga mbongo toyokani pourcentage oyo nga na yo toyebi nasaleli yo makambo etenir apo ozongiseli nga mbongo na ngai donc baréponse wana oyo bato bakomantaka eza monde ya illusion nga na mona yango motu mosusu afandi azangi ndeti bato mosusu baderange yanga abengi ngai azandi na posa eloko wana te me alika aderange yo moko ozocomprendre na monde ya spiritualité mais motu oyo aza aventurier nalingi aderange tout comme mpe bato bakomaka akoloba ne chose moko oyo eza nango pareil te oyo eloka eloko moko asali commentaire moko ya babétise yango nazoexplike bato bien monde ya spiritualité eza monde moko ya kosakana te ezali spiritualité batangelaka yango ezali kibonzambe baprendaka yango donc eza hasard te na biso oyo toza na baproblème biso toza na batemple na biso oyo esengi aya akocontacte biso akoya na temple na biso epuis tokorésoudre problème na soki oza mosika tokosalela makambo na mosika epuis naoloba yango bien eza commercialisé donc akopesanga mbongo oyo nga na osenga yo mpo mona réalité vous voyez po mona réalité ya likambo oyo oza nango bosenga oyo ozoluka ezodérange yo okomona réalité ozo opesi ngai mbongo na ngai so esengi ke naya kuna directement nakoya korésoudre baproblème na yo biso toza na biso tozangi na biso mbongo te visa c'est voilà maître lobi aza na baka nyonso aza international université exactement inde lobi université oza moto ya baka nyonso oyamba baka nyonso c'est-à-dire que oza problème kobota oza problème familial oza problème freinage bafreiner ozwa mosala te mamne simba te maître aza na mpona koyede surtout bingi mpona biso toza na bosana ekoloba biso toza na système ya multiplication biso na uto lobango na lobaki on a débit émission peut-être exactement oui biso toza na système te au porte-monnaie magique na vie porte-monnaie na lobi te ba mettre au basala ka porte-monnaie na nenga bosolo basala on a des mettre mbongo bazali so ko monia vani ne ba kabelo mettre ba mettre le vénérable le grand maître choisi matata oyokaye bon toyokaka po tolandaka ba internet na kozala grand te ya koyoka maître nga na osopele baflair soki asalaka mosala na bosoasalaka mpe ayedaka bato bakabakapazoponza mbongo soki avana kabona maître so akopesanga ata plus de $500 je sais pas tokosokola wanka na kati ya plateau na biso parce que bamaître ebele mokosa biso eza problème nalobaki bien kokosa na magie ezalaka te monde ya spiritualité ezalaka te ezalaka niveau par niveau bato balobaka kokosa eza autre chose parce que soko okoti na secte oyo oza nango directement ozoprendre bacours na yo soki oza na niveau wana te peut-être okozala lokoswa mbongo ya kosala likamo boye soit nameka tomona yango mpe yo chauffeur zwa contact oyo démarrer akoti mpe ka esprit ekosimba mpe omona mpe simbi du mpe kosimba te donc na sens wana bato bacomprendre ke monde ya spiritualité ezalaka kokosa te ezalaka niveau par niveau qualité par qualité
par rapport à secte oyo zanango na spiritualité oyo zananzoto na yo. Donc dans ce sens là. Voilà, merci na abonné tout ya Congo Liziba TV to sara tozo la doba plus na kana e bo hésiter te ya ko lukael a repesa pe numéro na e avant to kabana abiazana ba tanyo so sala rabatu multiplication au sala ya comment montakoza na combien pour accéder combien et dépendre na mutu abio multiplier to yelbi ke na monta o pesinga ya ngona ko multiplier comme abwe to sala bwe to yonde yenda ko proposer yo o ya ngwaza na ngo posa. Merci beaucoup. D'ailleurs, monde de la spiritualité, ils ont une banque où ils ont une spiritualité, ils ont des milliards de dollars. Ils ont des non, ils ont par-ci par-là. Ils ont déjà un montant effectif, ils ont des milliards où ils ont besoin. Il y a ça parce que ils ont un monde de la spiritualité et puis ils ont la science où ils ont commercialisé. Ils ont un cours moko et puis effort nangai. Et puis, makamunanga nyonso o ngana zui. Donc yo zanao ça n'a rien à voir na yo. Donc ngai moko na yebi signature nanga o na koloba na batu. Pour ba comprendre signature nanga na mo na yebi des avantages nanga na avantage nanga o ngana joie na kati ya secte nanga pona koma ko aider batu. Donc ce qu'il s'agit que na kufa nanga toza batu, toza ba être humain. La vie ezalaka bongo so esengi okufa no ngai na lingana mbongo mingi mutayeba oyo azosala na kosala makambo azar te tant na kotaki na secte oyo na sala ki yango po natalaki avantage na désavantage nanga na monaki nazoya na monaki avantage nanga c'est pour cela yango na kotaki na secte oyo na ba besoin ya batu nyonso baza nango na kozonge la question na yo tuna ngai ya multiplication ezali boye biso to sala la porte-monnaie magique parce que porte-monnaie magique ezala ba nombre effectif peut-être na secte na biso o ezalaka mutu to lobi te to sala la ngote mais na lobi to sala la multiplication porte-monnaie magique ezana ba limite nango parce que so mon client mo rabenga za na posa 1 million de dollars ataku to magie yango ako tondisa effectif wana te 1 million de dollars akoluka sac akoluka eloko oyo eza monene par rapport à effectif ya montant oyo ya sengi pour que to ya nolae. Donc bref multiplication ezali par rapport à effectif aux anango besoin so oza na 100 dollars so benga parce que wana eza cuisine interne na koyebi so montant oyo koyiko bima so oza na 5000 dollars ou 5000 euros ou 5000 livres sterling mbongo nyonso ya ba mboka ya bapaya oyo oza nango opesinga détail nango montant esengaka boye esengaka autant boye ngana ko yanola yo puis na koyebisa yo yanola ngo osala ngo siko biso soni tozwa ninga siko journaliste boye quand nazabu Kevin Panda le kechu na osenga na biso mo montant ya mokena ngamo o multiplier ngape mais na o multiplier ngo na ko multiplier yango ezali science exacte pourquoi pas na multiplier yango te to ko sola na yo o ezali science ezali eloko ya ba non to sola na yo eza cuisine internet eza cuisine tout le monde va comprendre que na bisi montant mo na multiplier c'est possible na oyebi so eloko moko le kechu science ezalaka nano eloko moko ya kokosa te science ezalaka science exacte batiaka magie na preuve te rien que pour mona yango olandi yango na ko profiter pe pona loba na batu démonstration ezalaka eloko te démonstration eza démonstration osali po batu nyonso bamona démonstration ozolanda travail ezali musala plainte ya moto ya pesi na secte oyo oza nango na mayele na dimension oyo oza nango okosalela ye eloko wana oyo aza nango bosenga. Donc nga na koya wana te po monta bato nyonso bamoni monta na oyo osengi otie wana po nga na bimisa yango bato nyonso basenga eza na bacondition nga na oyebisa yo nga na explikaka bato désavantage eloko na avantage eloko oyo nga na osala ozolanda normalement kutu ezali émission tozosala biso tovivaka mingi na bougie fallait bouger zala awa to fandi awa to vivre nango. Donc démonstration ezala nango eloko te eza musala ce qui est une démonstration na secte na biso ezala vraiment obligé te mais so esengi moi démonstration peut-être na ko sala pona batu ba mona et puis ba romona yango mais oyo lobi obenga ngai na d'une manière frauduleuse na ko loba je peux dire
nasali masolo na yo bato nyonso bamona kele ke Tchumbongo abimisaki maître mo abimisaki yango quand même tozala pe bate wana sosango neti yaki yongo mpo yanga soki ekomi ke na bisi mbona ngo multiplier nge comme neti nakoluka eloko moko d'avantage na avantage yo oloba na professeur sala na oku oyo sala parce que maître toki bien ce que expliquer biso lakisa biso mayele na yo lakisa biso spiritualité na yo même na mbongo na yo moko oyo robimisa awa oyo la biso boye pe comme et multiplier si ça dérange pas multiplication ezali science o nazo ya malendo eza problème te biso toza ba professeur o to tangeli citation yango nga naza na mbongo na nga oyo ebimaka pe oyo esalaka ke nasomba carburant oyo esalaka ke nasomba eloko boye moto mpe abengi ngai bayiba mbongo na bino truc comment ndezi okoti na bara badi tokobanga okoti na bara ya moto to restaurant ya moto te esika ya moto kaka mbongo yo kobimisa ne yango ozorécupere so na esika ya moto po elobamaka mingi kebala moto wana moto akisi bosima mbongo osasa mbongo na mbongo na biso ya terrasse te na mbongo na biso ya guichet te oyokaka yango mpe toyokaka yango tozwaka baplainte nauta koloba no dernièrement awa nalandaka bemission ya bato oyo baza exactement ekoyela yo oyo koloba wana selon yo ndenge oraisonner imagination ya bato imagination na lobi bien na bongisi phrase imagination ya bato omoni moto ayebi eloko oyo moto azosala te azalaka toujours illusionnaire azalaka toujours na ba pensée oyo eza yango te donc ozozwa ba réponse moko eza na négativité te ya likambo oyo ozosala science oyo tozosala ezali spiritualité ezali na capacité ya ba effectif nyonso donc toza na ba milliards na banque na biso oyo ezali stocké soki supposons nga nakoyoke nayepa na yo ozoluka vie na yo nazwa yo supposons $500 ou $100 ou $200 c'est que spiritualité yango eza ya mabe biso tozolobela makambo ya lukuta te tozolobela makambo ya solo tozolobela makambo oyo oyo ezopesa bato bavie oyo ezobongisa mitema ya bato oyo ezopesa bato kimia na mitema na bango et puis bazwa basolution na makambo nyonso baza nango besoin donc dans ce sens là mais c'est bien sûr comme quoi na nyonso lobi elo nyoko olakisela biso tomona ke maître la capacité ya kosala yango quelle démonstration tokomona toyeba likambo na yo badémonstration eza ebele mokili etanga maza na mbongo premièrement moto alukaka mbongo okoki kokende esika moko boye oza na besoin nde toza na cadre idéal oyo oza nango toyeka boye tepesa biso masanga sanke topesa mbongo ozolanda donc mokili esengaka mbongo ezalaka solution ya makambo nyonso so esengesenga de moto d'ailleurs tofandi epa na yo tozozwa mwa quelque chose wana tozolia toomela mbongo wana peut-être kouta wana ngai nayebi méthode na biso tosalaka epuis na bimisi oyo esengi na bimisa l'effectif ya montant oyo esengi na bimisa eza problème te po soki naye na système ya multiplication ekozala effectif ya mbongo ebele oyo ngai bien client nde apesi plainte po biso totambolaka nango ngai navivaka déjà na mbongo chaque jour oyo ngai naza nango nombre effectif nango nazwaka nga moko nayebi peut-être oyo ebimaka oyo nadistribuyaka bacarburant na nga bandeko oyo baza na baproblème nazoyede bango naosoutenir bango eza problème te na seti na biso tosengaka biloko wana vraiment te ezalaka vraiment importante tozalaka nango vraiment te mais lokola bato yani bamona visibilité par rapport ya situation toza nango so okobenga motu moko aya so oza na 500 francs wana obengi asombela biso cigarette directement totiango awa voilà to conclure citation ya bato nyonso cigarette ya voilà senga régie etila biso eloko moko po tozonga juste après ba vérité démonstration de moni ba cigarette yango basimbaka te oyo ezali spiritualité ne naza bone na fandi boye baza deja na ngai batunaka eloko nyonso atanga na ye mpa na yo nakosenga pesa ngai keti nafanda nde nakofanda epuis oyo ezali spiritualité ezalaka na baprincipe nango ndenge na explikaki yo bato bazalaka balingaka spiritualité baza bacroyant nango spiritualité eza hasard te par rapport ya bato oyo bakommentaka na bandenge moko ya baaventure bayebi dimension te epuis bayebi niveau ya spiritualité te so bayebaki yango epuis bakozala croyant nango je pense que baproblème
na vie na bango bazokola bazobota ekoyelaka bango bakoyaka na monde de spiritualité. Donc voilà. Merci beaucoup. Toza déjà awa ngana lingaka soki tozo kobelela ba ancêtre na biso soki tozo belela ba esprit na biso monde de spiritualité bouger pelaka soki bo permettre ngana tiata bouger juste à 5 minutes awa le temps nazo sala ba catation nanga posi déjà ba yaki bazo répondre ngana ba na makambo nanga nyonso naza nango besoin po biso to belelaka bango ba répondra biso basungaka biso biso pe toyedaka bango tosungaka bango na ba besoin na bango. Donc voilà. On a recommandé Temple Aigle na maboko na ngai nazali awa ba téléspectateurs na biso normalement ezalaka vraiment dignité ya ko sala makambo parce que mukile ezalaka na preuve batu balukaka koyeba et connaissance po biso nyonso tolukaka koyeba na kosenga na bino bo répondre ngai na ka oyo nga naza nango besoin et puis ba téléspectateurs bazotala biso et puis ba mona réalité na disposition bon on a eu rebonga te leke bon on a eu za mbongo na yo biso tozana sens moko te ya kozwa mbongo na yo esika yo ozoluka mbongo na yo na pasi tozwa yango nalobaki bien spiritualité tozana banque na biso oyo eza na bamilliard ça n'a rien à voir ba immeuble ebele ezotongama awa ozoyeba te mbongo ezowuta wapi todépendaka na bango mpe badépendaka na biso. Donc ça n'a rien à voir. Ceux qui ba secte misusu peut-être ebendaka bambongo na bino ya mikie biso toza na secte wana te biso toza na citation ya kosunga pe ya koyede ezali pe commercialiser. Donc tozolia mbongo nga na yo dans ce sens là parce que ngai nazangi nanga pe mbongo te et puis naza na ba moyen nanga makambo nyonso eza ya koloba te soki esengi oya esika nga naza endroit nanga okoya okoloba parce que nazoloba na bato boye po ba comprendre réalité. Nga nayebi mundele moko azalaki na société moko na niveau ya limité à l'époque bato baza na ba téléphone ya cher mais ye aza na Ericsson ya pamba mais ye azali kolo société azali mokonzi. Donc pour dire que mbongo ezalaka nango na suka te eza nango komilakisa te donc eza par rapport ya ndenge yo milingaka ozala et puis c'est tout. Nakei na recommandé Temple Aigle na maboko na yo disposition nyonso naza nango besoin bopesa ngana ekisa masonité et puis je déclare na ba citation oyo nyonso biso toza nango. Biso tobelelaka l'esprit nyonso etambolaka na monde entier toza na pouvoir ya makambo nyonso toza na pouvoir ya mopepe toza na pouvoir ya milinga toza na pouvoir ya mabele toza na pouvoir ya makambo nyonso oyo biso torespectaka oyo mpe bango barespectaka biso donc toza sans frontière nazobanda parce que barépondre nga nazopesa message ndenge kaka nazosola nobo nazopesa déjà message et puis toza na pouvoir na biso ya milinga oyo na biso amelaka yango te oyo ezali spiritualité eloko nyonso ezali important eloko nyonso ezali ya konéglige te ntango bapesi yo yango fosala yango nga namelaka cigarette te eza dignité mais oyo eza déjà spiritualité eza problème te bato baza batelespectateur baza na posa komona bamona et puis bayoka donc dans ce sens là
nasengi flamme na yo epela na esika oyo tozali mpo bato bamona réalité et puis bakroire na spiritualité oyo baza na besoin ya makambo nyonso baza nango besoin ya bosenga oyo ezo déranger bango et puis bazwa yango sans condition et puis bazwa yango sans faute ndenge nalobaki spiritualité na biso eza na disposition toza commercialiser na makambo nyonso napesa kaka po on a apprécié la consommation na yo simba yango la consommation na yo sali oyo tozomela na apprécié yango et puis soki bolingi bomona spectacle mosusu bomona yango naza vraiment dispo pour na bino naza vraiment dispo pour na bino ba question eza ya yo ba réponse eza ya ngai son bon et biko boka boka sika mona na bilo na yo eza problème te pesa ngai yango mbongo na yo obunga nango te mbongo na yo ekobunga te oyanga pona émission awa nizosawa te pona émission te mbongo émission te pona émission te pona tozosali pona démonstration pona démonstration eza ya yo eza problème te omona mpe atotia yango mbongo na yo ekobunga nango eozala nango plusieurs fois tokoboma parce que biso tobelelaka biloko oyo nde bango nde bayokelaka nasali yango mpona yo po temple aigle ezali temple oyo tolingaka vraiment babiloko oyo te tolingaka mingi réalité moto oyo aza na problème ya likambo oyo aza nango besoin aye tosololi et puis tokosoutenir bango na babesoin na bango na bosenga na bango nyonso baza nango besoin. Merci na abonné tout ya Congo les Iba TV bon moni démonstration tout ça qu'on a makasi makasi penza ya kolobeza te numéro na yo ya contact puis ba bomona ndenge pour bazwa ba aide puis bazwa ma poste au baza nango dans les besoins. Premièrement numéro na contact ezali si bato bani ba rejoindre ngai parce que ngai naza représenté na niveau ya Angola na temple oyo on est na lobaki to fungulisi déjà ba administration oyo ezali déjà awa na niveau na biso awa ya Kinshasa tofungolisi yango oyo tu aza na besoin ya solution et puis aza na besoin likambo oyo ezodérange ye biso tolingaka te ke tobengi na mosika bien moto abengi soki oza na temps oye na temple na biso et puis tosaleli yo makambo soki oza na temps te et puis tokosalela yo makambo na mosika parce que magie eza sans frontière spiritualité eza sans frontière donc na bandi nanu premièrement numéro na ngai ya RD Congo ezali 0 plus 243 2000 341 na bandeli plus 243 2000 et 341 plus 243 2000 341 au bazana besoin ko contacter ngai ba ko contacter ngai parce que nakanga téléphone te naza ouvertement pour na
moto nyonso oyo aza na besoin na ngai et puis akozwa ba solution na ye immédiatement. Donc dans ce sens là. Merci. Merci na abonné tout ya Congo les TV batutu batala la biso batutu balinga émission na biso ba vérité le grand maître spirituel yeyo ndenge alobi ndenge pe mamprezo salema beaucoup de toujours kolinga biso kotala ka chaîne na biso et na bino to monani mbalasima. Merci grand maître na Sezali et Yakobak Sezali na ngaki na loba boye Nazobeta CT, je suis là, naïe vraiment à beaucoup plus pour na moto nyonso oyo ayebike asalaki asengaki offre moko bien asengaki plainte moko et pas ba mettre mususu bazana niveau T oyo ya musala o bazo senga ba contacter biso et puis biso toko senga yo le côté toko sala musala et puis tozi pourcentage na biso soki to solo li bien beaucoup plus nazobeta CT lisusu pour na ba joueur foot ou a besoin de contacter biso problème ils ont dérangé azana pour ça que les clubs moko azana moins dérangement et puis à contacter biso to kopé ça y est solution na ba situation au tozanango et puis na temple aigle pour soutenir yé à cause bénédiction à cause prospérité ya makamunion soit azanango besoin. Merci. Donc merci beaucoup. Merci. Merci à les grands maîtres numéro pour numéro nanga ezali plus 243 2341 plus 243 2341 eza numéro ya obunga te donc eza facile pour na okangango. Merci et tout le monde. Merci beaucoup. Bisous. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.